Nana Efie asungaka bademini. Nana Efie esungaka kolemba te kotika. Nana Efie motema malamu e. Bosabone trop na. Bosabone trop e. Na planète Nana Efi. Bosabone trop e. Na planète Nana Efi. Bosabone trop e. Voilà, tous toujours na planète Nana et fille. Abonnez-vous, abonnez-vous. Balobi lelo nde eza ya koyinda donc eh, nazoseka po esengo eza makasi donc émission ya goût boye bazwi wapi. Cher abonné, en tout cas nazo rappeler bino nakomikitisa nyonso parce que na grâce na bino nde nga Becky Lishoko naza na planète Nana et fille. Soki boyo continuer ko s'abonner, kotalaka surtout ba publicité. Yango nde vraiment eza important ezosala mwa ke nazwa ata mwa lipa donc bolekisaka boye te avant ya kotala chaque émission histoire vraie ou soit émission ya Becky Choco. Soki batie publicité, il faut botalaka yango parce que bino nde grâce na bino nde ngai na telemi. En tout cas lelo toza na surprise donc nga na bino, bon nga nayebi na nga, mais bino boza na bandako, bobongama parce que surprise eza lelo. Donc nazokotisa invité na nga, ye moko akose présenter, peut-être aza motu boyebi o motu boyebi te. Alors j'appelle mon invité, donc surprise, voilà, display image. Bango kaka lo nayi mpo naloba bayokama mpo baoteyama. Bakoteyama. Baketi lokwa sete biso marto tobetaka veut yo okota display. Image. En tout cas, display de retour na sur bafan na yo, nakomanke bango vraiment. Display ye yo. Display yo. Display yo ye yo yo image sur place na planète Nana Efie oyo ndako ya mama. Ayebisaka bango ndako ya mama eza likambo ya mama na mwana. En tout cas. Mama na mwana siko, mama na nga siko ya ngombe Nana Efie patronne ndaleka na mbongo na to naomona mitu. En tout cas nazali, je suis là lelo fana naloba mwa mingi mingi po bato bacomprendre na ngai. Donc display ye yo, donc bino tout bafan na yo, parce que bafan na yo badérangeaki trop ya display. Donc bafan na yo mpe baopose baquestion: ezalaka nini yango, ezalaka nini yango display, ezalaka nini ya bokokenda badetail? Yo moko pesa bango réponse parce que soko nini yango na display? Naki na suspension. Ndako nyonso mibeko ezangaka te, mataki mibeko, mibeko biso tosali moko kobebisa. Alors na reconnaîtraki kaka naza mwana, toujours naza makolo ya mama. Maintenant je suis là, nayebisa bajaloux na nga bonopola kaka. Bino bozalaka bamani kanga na Mardoché, nanokwesa bino, nanokwesa bino misashu. Te, mais biso nayebi te, yo oza rancune to parce que nga naka ministre ya rancune, naka ministre ya rancune. Ya solo? Oui, ministre ya rancune ngai. En tout cas. Nazalaka ministre ya rancune, ministre ya rando. En tout cas na rancune, pas de problème. Nayaka nayebisa na jaloux, jaloux, ok, tout ça. En tout cas biloko omoni kaseki, nayebi ye ana ministre ya rancune te, donc akoka nde makambo yango te. C'est un homme bien. Eh, c'est un homme bien, donc eza yango kaka mpo toseka quoi. Voilà, image batemps mpe ebele elekaki. Bon, je sais pas, parce que na planète na efie na 2021 toprometaki bango bafilm, bagag, makambo ebele. Maintenant ye moko ebi préparation oyo toza nango etake moko na kati na planète Nana Efie. Nini oyo okoki koyebisa bafan na biso oyo tozoprépare to oyo ndenge oye obakisa en bafan na plus? Biso balingaka biso bayeba mpenaki na nyonso ya prêt lifotongo kutu da tokobanda yango déjà, tovoyage kutu, tokokende mpena, tokeba litele, toke esala yango kuna kala mingi te. Royauté déjà dans les bons, le millionnaire ezali tona mamebele semaine oyo soki tokotisa bagag, c'est-à-dire ena toye déjà. Nana Efie patron na di mama Nana Efie, moto ya mbongo, une femme selon le cœur de Dieu. Amen. Ah, ya boye ezala wapi? Bon, en fait azalaka nde na likambo ya mutu te, mama moko bien. Et puis nazopesa d'abord merci na mama Nana Efie. Mama, merci mpona motema monene na yo. Nalongwe piéton, bami na voiture grâce à Nana Efie. Nalongwe piéton, nayebisaka bango bakokangaka. Donc soki natali beloko oyo parke wana nde mare Bakokangaka te. Ah mare, osala injustice. Te. Mare. Bakokanga te. Ah, mama Nana Efie na nyongi, mare na nyongi, mare na yongi, mais. Naza kondima. Donc oyo la fille ya maman. En tout cas, Disney image, yo moko olobi bafilm ezali, makambo nyonso ezali, mais ce tozonga mpe na mwa na kati selon bacomportement, parce que boye esalaka bien te. À chaque fois problème. Problème, à chaque fois problème. Est ce que okoki mpenza kosala clé te to parole d'honneur nini okoki koyebisa bafan na yo, po eza bien te bamonaka moke oke moke, ozongi moke oke, eza mpe manque ya respect na bafan na biso quand même. Fan club na nga, cette fois-ci, parole d'honneur na nga eza que non, nabebisa te. Cette fois-ci totambola, en tout cas totambola. Eza vraiment ya bango, bayambanga na maboko afungwama, mponga nalingaka bango. Grâce na bango yango tovivre eti ça va bandala mpona parle. En tout cas, bayebisa bino ke awa bino peut-être borater bamamusu ebima na se. En tout cas, display image aza kaka, azalaka vraiment amusant. En tout cas, vraiment, cher abonné, na part na nga mpe, parce que oyo aza ndeko, tokoki kosepela malheur ya moninga te. Eza ndenge moko nga mpe lelo mama okoki po tozwaka na biso. Bokanisa te ke na planète nde fie baventure esalamaka te. So omoni bekili soko azoleka te, seka baniki ye bo, baniki ye bo. Donc mama kaka bekili, mais azwaka suspension sikoyo. Donc ndenge ezalaka, so bomoni biso te, seke natengamaki mpo naka mwana. Garçon mwana osalaki nde. Pardon? Garçon mwana osalaki nde. Bon, comme otangi kombo te, moyen nayeba eza te quand même. En tout cas, non, awa non, c'est bien. Merci beaucoup, maman, merci vraiment, parce que ezo éduquer biso. Okonda, toyebisaki yo, olongba te, olongba. Milimo milimo, omoni ke awa awa nde oza boye, soki baéduquer yo bien te awa na planète na efi, okozala éducation, parce que mare abersaka na ye mutu te. Ntango osali faute, bakotia yo nano l'écart, silisa suspension na yo, après oleki na consultation et puis oye kozongela mosala. Donc mosala, c'est comme ça. Maman, merci. Soki ozosala biso boye, en tout cas vraiment ezosala bien. Yango nde ezoéduquer biso, bafan na biso. Display oyo bosengaki, display image yeyo apromettre bino mpe alobi que akodecevoir bino lisusu te. Parole d'honneur, pardon, parole d'honneur wana bosimba yango, parce que yango nde bokotuna ye, olobaka ti, olobaka ti, me nayebi ke aza motu. Ebele bazwi basuspension, bakei na tia bango etiaki rumba, epane circule encore, bapaiki batelengani te epuwa. En tout cas, donc bafan na biso bocomprendre, ambiance eza, ouais, ambiance eza. Donc on continue toujours et image, mot de la fin na yo pour que na promettre na bato na ngai, bafan club ya display, je suis là à théâtre bandimi, na film nyonso déjà dans le temps surtout. Alors s'il faudra mwa mbote esalaka bien, epesi mbote nga na motu moko, mama na ngai efie, la femme selon le cœur de Dieu. Amen. Maman, maman Boboto, mère na sur la Paris, sur les États-Unis, sur la partout. Maman na fille, coup de chapeau. Et puis napesi mbote encore na Chimène Kamamambo. Chimène Kamamambo na Allemagne. Awa. Oyebi esika tokomi. Chimène Kamamambo, pourquoi pas maman Odette Malangi ya Malangiske. Mosi mokuse lokwa ta ya bobila. On est là pour faire la vie. Ebisaka bino ka malembe malembe onoteyamaka. Napesa, napesi mpe na staff Malela, tout bureau na nga, tout. En tout cas staff Malela, pourquoi pas masa na nga prof. On est là okina, okikina ezala boye okina, toza awa api toza na Paris, to na Bandali, kenda bongo soko nga na longo eti. Ah, en tout cas vraiment merci beaucoup, merci beaucoup. Display, merci vraiment na invitation na yo. En tout cas, cher abonné, tokomi na suka, sans oublier ma copine chérie Cocotte, donc ma copine de langue, donc camarade na nga motema, Cocotte, mwasi Nzambe, mwasi ya pembe, mwasi aza na miso ya basirène. Donc je souhaite un bon joyeux anniversaire à mon petit frère EJD. En tout cas, je te souhaite un bon joyeux anniversaire. Bah, oh, nyonso bazo fêter. Bah, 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 joyeux anniversaire. Na bino, continuer toujours ko s'abonner na planète na fille. Ba numéro yango wana, ba message na bino toza na pona kotanga ba remarque na bino, parce que grâce na bino nde totelemi. En tout cas, mabe na biso, bo continuera toujours kokomelaka biso, parce que mutu oyo akoka aza te. Tokutani soki Jésus Christ azongi te. Au revoir. Nana efie asungaka bademini, nana efie esungaka kolemba te, kotika nana efie motema malamu e. Bos'abonner trop na, bos'abonner trop eh. Na planète Nana Efi. Bos'abonner trop eh. Na planète Nana Efi. Bos'abonner trop eh.